Mais si ça dépendait que de moi, nalobi bien. Ce qui est dépendre kaka na ngai. La richesse aza obligé à cause embargo, aïe à luki bato à tourner na bango, je ne sais pas. Mais nalobi ce qui est dépendre kaka na ngai. Oh, azolo babwe makak de vie. Papa? Macaque de vie, hein? Mouton, si ça dépendait de Ngaï, la richesse à Kolukabateur tourner là, quand les comédiens, comment on va tala. Et puis, via, bon, ben, non, bon, t'as gagné la via. Via, il y a des ex à papa vie de loin, yot. On va commencer par vie de loin, pendant que jeunesse. Atika wa kyo bala mwasi na ngola. Akabona mwasi na ngola, ayo bala kuna mwasi munene na kini. Me yo, ti le yo bala te. Yo de via. Yaka, approche. Moutouan te ma bopia na vie qui t'a vanda. De neti vie yo pe na ba comédie, vie yo théâtre ni yo sala pe yo ningisa mokili. Vie yo lobisa batu yo na théâtre. Vie yo na théâtre bazu ba pêchanga bazu ba sila bisalu wana bazu ba Naomi Barcelone bazu yo pe via. Tana fio tana moi makasa la ta manche longue na gorgeon. Ngabe na lati boya biso to ana été mais lelo journal le mbula makasi on na lati boya na seli climat mais ata na moya qui chasse ba 40 degrés au lata boya pour na battre la nduta alors respecter nduta no via ça dépendait de toi via na théâtre Congo za na via autant film wana bassin mo ya des autres pe bassin ya l'autre côté baninga ba bassin ko ba vandi na mabala yo ko bassin na dona yo bassin na biso to za na bassin biso soka ande moto tilinga na libanda lola via la vie sociale à ta iPhone 5 au so si on peut te commander un 12 yo 5 via bon respect à Babiko pourquoi ni so za na moi méga na openza papa ba okanga aza obligé à komanda ko respecter bato parce que akutaki musala akutaki saki na bato moko babandaki musala wana ndenge biso toye tokuti bato moko babandi musala wana c'est tango ozofinga même soki na sala yango te du coup mutu wana akozala na besoin koyeba te oyo asalaka yango oyo asalaka yango te parce que apréciser apesi na baage alors na makati ya baage wana apesi biso nyonso tozose retrouver na kati deuxièmement mutu oyo aza na kati ya hôpital yende ayebi ba collègue ne ba maladi o bazobela na ye na kati via kangambanga na yo via yoki kangambanga no via o andumba yo na sa théâtre ba yebi te o mo sa pa vie de loin na ki théâtre même ki mo ba yebi ta ngote yo papa vie de loin mo sa ndak ba yo bi mana ye o andumba to ane on se retrouver tende il faut se retrouver pit oh bokin oh via n'importe quoi on le coûtait ma deuxième chambre. Via, on l'a banoko tout au salon, on quoi lycée, muta maladie, aïe barape baningani bata maladie na hôpital té. Koloba la richesse à bala zandumba lo quoi yote. A fingi pe mutu de alobi ka vérité ba comédien ba bandumba. Ngape na sala théâtre pour ni na silikité. Oh, est-ce que ngape na obi compte na ke koloba ke té, ngape lo ba fingi ba comédien ba fingi penga té conscience na mon eri ke na ngandumba té. C'est lui qui se sont piqué qu'on est l'affaire. Oh, tant na bitou la théâtre, bino so botombo ki ba ebina ba otombo ka ba yakini. Pona nini ba comédien poto ba tombo ki te ya basi, ba mo ba tombo ka kele richesse au fingi so ka yakini. Po mo koti si on ki mutema mabe ba takini bo koti si complexe. Bo koti si on te bo kie na ngona ndenga nketo, auti poto azomi mona, po koma na mukanda. Po asomi lupangu, po azana mwasi na ba, bo koti si on ndenga mutema mabe. Koti na kimtia mba congolais ya via la richesse tem ta pekisa mibali na poto ba bengi soye ete soye moi sim ta bengi saye c'est que yo pe fako c'est la bassin ba producteur ana ba dog no ba bengi so oh tala fi oh ça pas vie de loin oh via yo mo ko na mtu ya no da te ba vie de loin asa succès ko le kayo si le
la succès yo no sata succès basa pamboza na bassin na bassin bon c'est succès té o che choko loko angati na choko esili yo c'est ka succès té o vie biso lo so to na poto grâce à succès ya ba o même zo ba to ça na vie et même biso na poto on est na buzo ba nge foot angati ça m'a payé et puis on continue pour foot angana là na Nuit Royale à cause de mes bêtises si j'assume si on vit un théâtre foutioni après que ce gars mouton ya ka poto ya nga perike kabela nga bo senga na mafuta opakolo yo vana na kisasa senga mafuta na poto yo ndele bipono yo na kisasa so senga yo biso ne bato poto senga mafuta Afrique parce qu'on vient de là to uta kuna teli ke choko kisasa ya kamoto isabu yo koma poto te mo senga mafuta uta poto via munde poso na mundela ebi yango te étudier yango o même poso kwa yo kufaka en Afrique. Parce que les complexes, il y a boyo, on n'en a pas besoin. Qui est la communauté? Toi, on a pensé à la communauté. Karine Dosé, on a un Karine Dosé, on a bloqué au lit, moi, yo. On a fini le penza rouge, on a supprimé, on a bloqué au Karine Bobo. On a fait ensemble, ça, on a une bêtise, hein. Next, un via. Via yo oye bisanga tangela ngata komba théâtre via yo joie et non mona na ida kuta e lobi ni kwa pa ida kuta oningisa mokila lobi sa pe ba leke tu ba théâtre lobi yo via Gabriel yaka yo be yaka Gabriel yo no na vie to yo kana na okarate avant on doit quand quoi qui complexe no buzo bando finga peshanga sero zaka na ngola na gange la otoaka na rando c'est l'autre sola pour na leketu alors chana si Gabriel yo kuto ko lobate komi komisa mama tumba te wale loko tumba te na mapeka solo wana bwana na kisasa o tumba kote loko te Gabriel yo Gabriel na vie so beta mutu moko yo beta leli o so beta mutu na vie si ko tumba honnête par rapport à quoi ba pese le en ni griffe ya rapete ya ba grade kuna na kisasa so ba mutu tumba ya ba grade yo otumba ne baba bayebo loba tene tingo otumbole ka akuba ndo tumba no tali choko no changa nenga kana na valisi prostiche boy otumba na nini na cha maquillage mais simple, OK? Na se maquiller de na ma casse en plus mais na 2 heures moi de na que non Gabriel Zela kaka so ki ba commander ba aussi pour tonner mon commissaire président Hans ko commissaire président Hans ko finga la guichet sociale lo te pour président Hans la guichet ba lo mo ko tu be ba division dikolo ba division wana ba ndikolo ba okufa dikolo ba division wana ya wana congolais mboke eke liboso te pona congolais zo ti ko sunga ndikolo ko sunga mtali banda ko ba division mal placée c'est président la guichet c'est président Mike président Hans ya ka someli no ba masanga bo meli bolie ba ngulu amutu malamu loko la guichet ça la ngotenda ko mutu mabelo yo vino ka balesa ko ngulu ba melisa ko ba dopel na ba mizingo yo vino ka bongo ba menyo na baro meni masango lango ba lesi ngulu pona o carré Gabriel ba fingi bino te ba pie conseil ba bike ba comédien ba ndumba se ba okufa ezanzambe o la sakana ni pa ba comédien ba kosipeta era kalanza mando tumba ba tupona sodome gobon ekiponi excès de masumut liwa pe modèle ba comédien pe ba okufa la pe za pe sous clair ta neti mama shako lino pamba monima munene bongo badadi kitambala yaya bakoti hôpital basali nyonso lete bimisi mbongo ti suka nanga koti mabele baloba te balobi na yo lelo bino bokomo lingela Mike boluka fi moko boyoka ide baza nango bozana chelo babozi boyoka obaokanisa nga kote na lekela bino parce que na kaparto boni makambo esa mana kisasa ba omo place basa ba okamu ikomi ngandini na mino maliboka no via oya ana nduta ta ya désordre ya iloko te dona passé no foute la ta studio te na vivia do yo ata rido apamba oyo ba danseuse a Kofia Kalabachaka ata rido a Gucci a Chine yo ata rido a Gucci a Chine o chate chez les parents lona bassin nyonso mozo loba pe soki pona nga yo zana via yo ta ex vie de loin o yo zana na théâtre soki pona yo nani via yo na théâtre ko yo ko lo na rôle ni joie o yo sa ki ndumba le continue nini cop now mais lingelo bateke fona bima libana na kende ko loba na kati na biso neto vanda kaboy tala vito mena tala ndeto sala kaboy tala ndeto zong sa kaboy non via
La guichesse a la vie na bino mota bimisi libanda. Ngapi na sala théâtre moni bato batala biso na banda ba zo na biso te ba yebi ke ba comédien ba ndumba. Et loko monte la guichesse ya kati ya bimisi kati na libanda ezato. Ke bino ba comédien na kati la guichesse zuma ba comédien bimisi nani yango yebi te ke danseuse nyonso andumba. Nani yebi te ke comédien nyonso andumba. Nani yango yebi te ke youtubeuse nyonso andumba. O kindumbe ko silo so zo alliance olati. Ngapi na bala te so ba finga ndumba na osikata. No osikata. Oh, kati na ngana oyeba ke na ndumba te po na yebi na bala te menaka na mobile na moko. Mais non osikate. Non, ça n'a un problème pourquoi? C'est lui qui se sent piqué. Mais non, c'est un problème pour se retrouver. Et là, on dit, il y a 4 ans, les carnavals comédiens, on va y éviter la guichesse à l'immissi. Donc, il y a un bateau à terre, qui flou, la guichesse n'a pas de makambo. Oh, baba zo bata, bateau à terre, un télo, bazawana. N'a pas un exemple, n'a pas montagne, n'a pas forme, mais ma présidente première dame en boca talanga. Aux unités, t'as un français, m'layana canal. Asabona kuna shemo konti na page na YouTube na ebite si mamaza mais yaka mingi mingi alobela live na page siko na ndenge nini ba pesi conseil yo koloke mambwa kati ya biso ba comédien la guichesse abimisi ki ndumba na bino te ba mama nyonso ba se ba producteur apoto ba bike mibale na ba so ba yo produit bino balala na bino na ngwa yebite na ngwa yebite ngomo na batonze ba zo ba ke mambwa kati abimisi do bino loko bino ngo bomela mona na la guichesse bino vanelier pour qu'on appelle si conseil. A quelqu'un qui plie conseil, te pour bino boza banani. Na Congo wana. Bon moi ça la présidente dit qu'ils aiment moi c'est un pardon. Tele nga ba man zanzo yo. Bozi na boyo kana via oyo. Boyo kinano. Mission Msuto Salaka pour la contenir baninga rigueur, c'est déplorable. À partir de biloko aboyo nani la duchesse a sali interpellé pe conscience ya moko na moko. Ça la émission pour nayo. Émission est un problème te. Yo sala pour nayo. Même ceux qui va même dans la polémique. Yo ko kene na polémique te parce que incarnation de rôle au salaka. Au joueur ministre, au joueur nani, au joueur nani, au zalana no yangote. La eloko la duchesse a sali a mérité. Soki la duchesse a sali na rôle la ministre te parce que elle a sali la rôle qui pelé et simbaka. Oyoki yo via yo faut ça kaka rôle qui ndumba pour la moi sanda ko esimba te na ba bassin des ordres bon mal placé. Wa moi komi ni via yo yaka. O ça ne longa ba na matonge bo yaka via pour ça na approche. Pour na mi pour ça na mtobe to azati pour ça na yo. Tele vio azel longa kwa ki bakuli o yo. Sia. Muta sa ke loko esimbieti. Na makaku wana voice and bosa zolo bapeke o la guichesse source na yo moko tala la guichesse na source mabeki la guichesse azaka mobali aza marié. Motema ya mams ana mwasi na bana na ye na ndaku. Asaka rôle qui pede po eza rôle e fula ye. Ma copine biso soto yebele wana akanga kishasa ningisa kishasa na ma copine. Donc, à qui t'a mata, Tommy Blonde, je t'aime. À ta soki le la guichesse, la joie, ça la mobile, banda l'autre lobby, biso, na mutu na biso, to yebele na ma copine. Rola qui pede. Si go yo, que le basque, joana, la ministre, était. Yo, la guichesse, ça monte à qui na son. Soit bien jouer la ministre, et elle n'a pas la ministre. Ah, les âmes naturelles, les âmes. Rolo ya jouer qui pede, est foulé, est mémé les poteaux, est mémé les poteaux, yo via yo na bassin na kibo moi sinon na théâtre na social ata wera memo ata poto ata karma papa mo yo ata waze ko na bandinga ba matete kuna bokuta na tata memo mais la guichesse mo mobile na kipeli na wera memo poto ba yana ba président so be ba kanga poto biso ko tu solote to ya poto net bino pe ba via boko mo loba pe net bino boko loba pe na ba théâtre Congo bino ba mama chako ba lobi ba sai ba loba ba sombi ba ndako na ba théâtre via yo na théâtre bimi na nini donc so bimi na bana mo ba zanga ba tata. Bon, après, papa n'a pas Suisse. N'a pas na Suède. Papa, moi, na ba Suisse, na Suède. Banda ba 21 ans. Bandoki. Bon, l'inga mi bali akini te bino si tu ba théâtre. Bon, quand mi bali mona agana Londres, mon bel agana Hollande, mon agana Irlande. Ni mo kuta na mbele ba Irlande obio na gisa so no mbele na Irlande. Batata bana na mino kaka na passeport rouge batata bana bino. Mais bino moko bomataka ba kombi yo na vino ata Dubai.
via Dubaï au comate mon kyo botra mbala Suisse na comprendre ngote kindo kite et puis c'est nga yo na botra mbala Suisse na ko ba ko Suisse nga ko ko za mbala ngaka na ngaba et respecter tanga donc si mo kwa ka bango ko ndo awuti ka Suisse ya bandisio mai na libu pendant 9 mois o memino zeni mwana kokisina 20 ans atikala ne peka tata mwana abali pe kuna bota sala vine moto ta petolo papa banga na Londres te ma papa ne yaki bakayo e basaki ane utake pa ya papa ba moko na Autriche boni ba kodo bamboka nyoso lingo mona ni mo maskete yo tana ni mo maske o pesa de accord e bimpe ya solo ta niveau boko mila ko bano bana binote via yo boko fanki sasat oyo zo samna ki mutema mabe o ngala gishe sata ku filelo ya vie na ebiso so mona poto te wona ki star nso bosana na kisasa na 100 poto lo côté botu na yana nga na Grace o mona ke ana mboka wifi o sala evite botu na yana nga memili o ye bisabi no star ifo nya ta poto moni nga kari mo gonde na ya poto bebe ata lo na zongi kishasa na sutuka iso elodi na kapembe na lula sika na tombo ibombo nzamba benzinga bon yamona ki toko na binsaka na poto na kishasa na binson yo sona na kishasa kanga shinyo bimabo yo na teke shinyo nganzamela via yo cochon yo sona na kishasa kanga shinyo bimabo tande suki yo mo elali ela sake suki ekota miliki eliaka mata suki elala ndak mona mayonnaise omoni so suki ezolala na ba jus na frigo tande ezaka ebota kati na favori ça montre tout ata na che crayon tala makike vanda na nido ndako moko donc et mon akanido à tout moment na mela on a mela to l'équipe ni ta omoni zo mona chocolat air nyoso verre à jus ozo mona poso yango moko na zo comprendre ezo mona ba biscuit ta tala me ba boudé zo telingana ozo mona bilo ezo mona ba bola ba makaya na mbala boko ozo mona nepo ezo bonga ona makaya o eza ba cake tala ndenge biloko ezo vanda o eza ngulu ya rotumba ngulu ya lo zema zelo yo na la kisoni yo via macaque wesh yeso mona poso ezo bonga kana mona cake moni cake à pamba na l'été je pas envie de manger moi wesh na l'été o buda pilipili na kata na kinyo kata buda bengeni na kini fozo ambeli ziana la sonne boss elongo na kifanta via yo buda on a kitasa zarabu 100 francs ba chele bien 100 200 300 ziana cho matabisi yo via yo take bo lese kindoki na bude yo ya matabisa bude tino yo mso poto matabisa bude za yo na matabisa bude za ona matabisa bude za e take bo kate bo lese kindoki na bude via yo ya kindoki na bude na kisasa nga yo oh yo mona ngoka na ba alimentation zo leka biso vanda na ngaku mtolia mwa yake mpaya pa yo pese elso c'est bon yo via yo bi c'est bon yo bi c'est bon yo so ba peso beaucoup mais on memeli ban on ta memeli ban no tempo so je pas besoin je mange pas ah so tonjo ezra to tonjo me mabelo na babolo na me mananda ndako nini o me mananda ba tunyo so ba soso ezra na ba congélateur ofele et via yo vero yo mona ngoka na restaurant to fa na mona bandako pour se bonga ngate ndeni na na ba faire boisson 30 et tanda na na vitrine attends na pour sortir dans demi sur les kika be mon hiver wesh yo et ta fio bo laisser ki ndoki na ki sa via mutu je ne sais pas ce que zanga kaka aye penza abengi bato ba tourner amoni que non retourner car aye moko à comprendre que non il faut to banda ko se respecter tant koki et puis il faut to respecter musala o esali bis yo vi yo après ko lala na vidéo la vidéo mo mbonyo ko mo sa vidéo na ndap bonde yo ngo se respecter lelo yo vi yo o banjo lala na pa vidéo banda pa vidéo a jeune garçon. Là, c'est pas de leur condamner ma casse, bon, on a ma maladie, et on a ma bassin, on a source, yo. Yo, quand tu as pas pas vu de l'eau, c'est ma molivité. Parmi ma bakunda, ma belle, ça vient de l'eau, yo, et qu'elle a kilo, on matel la tatana, et un yof. Via. Yo, na foué l'autre dossier, via, yo, mo samba. Yo, mo samba, via. Nantana, on va dire, yo, que n'a pas vu de l'eau, n'a pas vu de l'eau, n'a pas vu de l'eau, yo, yo, que là. On a fini, on a moi, on a poigne, on a pas de la papa, on a poigne.
Via yo matela mon ana de loin point. Via expliquer non. Yo ngo boma de loin c'est maman livre. Si pas on va poison, non papa vient de mi cou et comment est pété kolemba. So ko mateli moi na wana ozali kolo moi na yo via. Yo ngo boma moi na wana. Yo matela de loin bon point. Après combien de temps via yo sali moi c'est de loin ndako boye. Na bosa ni komba maman na ba o ba yebi moi ça papa vient de loin ngola. Na ndo solo na maman na lela mobile ni butu moyo. Si elle lenda tike le mobile. Via yo go boma de loin. Yo via yo responsable ou kaso qui na respect yo ko la na pas vie de loin te pour tala nzo ta pas vie de loin ko tala na yo na respect o yo so senga la guichette nga pesa bino yo fa ko mi pesa ngo yo ko ba tinga via na basi na ifo na la na ba pepe kale mona yo ko na ba pepe kale ba sai sai po ba ni lai yo ko na mona na de loin te oh via yo responsable senga lelo libela na se ko ya ko na de papa de loin melango oh lelo ba de lo sa bela mi ku ande yo ba ko matela ka bona baninga ba zakata yo za na sel de lo mata azali kolo yo za li kolo de lo via de lo mobimba sino de lo via de koma kili bibongo lo se je ki de lo koma kili bi ni ko ba kilo ba mi ku wanu ta via o mo lo ka bona posa to yeba na YouTube to tanga na ape to tanga zama ma yo ba ko ba ke c'est la guichette ayo ka ba tourner ba boya via yo la guichette ko ko na théâtre ni na épisode o sa rôle ni o sa rôle ni na nduta na basi on a fia gorgeon na moi makasa tisa sola ta gorgeon na manche longue fia ya col roulé ya libela banda mukile banda po no batela nduta bat ba mona te ta fia terrasse nduta roi papa saratola yo papa tola kuna pe nduta na litama roi nzolo yo kuna nduta na ba mapeka tana te héritage ba nduto bino yo que se sont joués na théâtre la guichette ça couvre yo la guichette au master po non sans yo la guichette ça a Mike. Yo pour tout ça yende. Ex ça pas des loin au. Fia zanga ba ex. On attend. Boyo kasala. Musala we salinga la guichette na respecter yango et na respecter ba collègue to limbisi parce que mutoro ko vanda na kanda ya mutute et surtout ceux qui muto na ke plus loin. Si tu lo que so bo manga bo limbisi bo za ba na bino bebe imbécile nyonso bo saka ba théâtre na bi imbécile. O ayoki ka kanda. Opa Monique Karine Oleki si c'est l'angle émission lubananga pe e bolo banga classer nga bien po e no ya e bolo banga ya bo classer nga bien bo ratenga te po so bo ratenga po te mo enga no ya no rate mutu te po na théâtre on a des azet na moniko to mutu te nga mona sala ka théâtre to ebani na bino bien bo limbisi bo so limbisi pe bo na no ba nzambe bo so limbisi on na président mai comme ta singi ba pardon e bo no ba tu boye ba ndoki ba briser des couples. Ma jeune ténèbre. À Seigneur pardon. Aux gens a besoin qu'on y batte ceux qui pardon ils sont sincères, to ils ont pardon na mnoko. Mais le c'est déjà pardon en tant que bana nzambe nga personnellement na limbisi. Mais pour moi net vie yo mwana nzambe modèle yo nyo koli moi ça de loin na ndako. On a msusa kama ça président sobe comme nani wa pembe. Boza na loto baba vie na bino. Appelle l'état raté. Ben il kama président sobe te président sobe pe makini hein. Président sobe mko yo na nvia. Po yo mtolobi. Akozwa tant penza abenga mutu soki biso no toza même ma vie je ne sais pas. Kozwa tant peno bandi ko benga mutu pena o tourner na ye o moni pena ke mutu ayete o bandi ko tourner ka yo la richesse yo mama na tala complot bandoki muninga pesi bino conseil na TV jalousie na kapa uti poto bino bi batapoto bokenda kisasa bokebe bino batapoto ona ke famille na biso botala batakisasa mulimo bakoma na ngo bona bino bande ko bweleli pe lokote olobino pe mabete mais tellement uti ka poto makamno ozongo ka babino kento complexe makamno excuse manko la guichette ça le biba communauté baba ndumba est-ce que la guichette sont un seul bon ba juste balo bango pour aller sur la problème que la guichette c'est ça problème pourquoi uti poto d'un niveau congolais on se gagne biso to tourner to yaka te via yo za na rôle te via yo ba pesa rôle a nini via na ba mama chako ba mami bimba ba kofi ba sai succès ko le ko ba ndaba za ba jeune ti ba ko ba mama yo za jeune fiti lelo tela nga fana la coste yo via on fana la coste misia yi on finit la coste tala ba fille yo tonton nani yo noko nani on comprend que nos collègues n'ont pas ça important. Merci beaucoup bande. Chérika
Je ne disconviens pas mambo au lobby. Tu as tout à fait raison. Si quand on sait là. Non, bien, bon, mais sinon, tu es dans 4 ans, Goloba. Eh, aux 800 personnes, beaucoup de gens, j'aime ce 3, ça va me j'ai beaucoup. Bon, mais là, continue, on va signaler les vidéos, on a un chignon, on a un BD qui fait, il y a 4 ans live. Bon, mais s'il te plaît. Bon, mais bon, quand on a bon, quand on a comédie, on a ligne la guichette. Bon, mais il y a des années. Bon, moni, le ko basala ka sai sai. Ba luka fima ko boy ba kosa ke sai sai violé. Bo yo kana ba voice ndenge ba ndenge lo dana group. Ba si ba sali fima bo ba bongisi ye, ba zwa fi wana siko ba kende na ye alo ba na la police ke la guichette sa viola ke kala ba kanga la guichette. Mona so ba comédien ba zo ligne la guichette. Bo nana ba voice bo yo. Bo ta la niveau kindoki. Poka mutalobi ke boza bandumba ba komende botika kindumba kanda nzambe kokita boko miti na niveau bo lukele mutu boko sa mo o bo sala sai sai biso tozana kini biso so debi ke za lokuta dikola ba sala sai sai bongo kapo sai sai ya somba ka lupango osko ya la guichesse bazo lingele de amona mo sana za déjà prête net ozana bino a bana poto to fungola misu ba comédien biso pe bana poto misu na biso liko na bino. Déjà, tu as dit que nous avons planifié que moi, si wana a kokende koko ça que la guichette si a violé Kalakima. Dossier wana siko baby qui ça ne ba kanga ba la guichette Nicolas na kini na moi si ne kuna na mams. Ba kanga la guichette pour ba humilier wana ida ba congolais tani voix qui ndoka ba kominga. Oyebi ke mambo bana e bima ki no bena olobi la moté. Mais on a eu que comme na niveau ma bitete biso la Chine bino mo boyebi. Biso to zakana pour malheur ba tout biso te ka to vérité c'est muta na tort ko ba na tort. On a raison pour biso atora mambo parti prité. Et ça ko to te pour la guichette ça vient na te. So ka lo ba bena ngana ba président lobi ma be. Ma lobi ma bete. Question pour la guichette ça mito biso so mi tout naka. Ba to bazo kufa me ba comédie liwa eleki. Est-ce que ça lo kuta? Nani ngo ebite ke ba comédien boko na biso bazo kufa mingi. Si vous la guichette ça comédien, encore le long pour sur le lui mabé. Dès qu'on me remet à niveau bon ligne la yé, pour humilier. Mais non, biso fait au tal bino bon temps, ba comédien bon cosinga tout na longo la mutu na sangi c'est bino so je m'emballe la fou. Eh, je m'emballe la fou, je m'emballe la reste, je m'emballe les couilles. Ma Pauline Chat comment ma papa d'écrit ce qu'on je te sali. Biso to ka tout droit boy, alobi ma bête. Ou a sali eza analyse mutu nyonso sala kango ba comédien bazokufa trop yo kese sengo ko kundane ti ba mama chako bongo mutu amo besu bongo ba papa sans souci ba kenda ka bonzi ba jepe to bosa na bango soki mutu alobi ke to ba comédien c'est que to na mabe moto sala ya monza bazo beta biso bo akosi peta era kala sera so do me gomo nza bande ko tumba mokili so mabe leki peut-être pe ba comédien te ma ki ndumbele ki yango mamoni ke te bino kutu ko bokata na bino ka couper bongo siko so mutu lobi bongo nde bozu ko bokote lié bo saleli groupe bo mo lingele so ka ye bo jouer na été on est bo suka on a boké na mo ti plus loin que bo créer na moi ça ko ça ke a viola kaye tala mutema mabe nyoso no ba botele mukanda akende kasho po bo lakisi mais wo ba ndoki na ba président la guichette pe mususu oko no na poto ni nyango ke do sa ba théâtre on ba kisasa ya ni nyango ma papa ka des star wana musano na poto ba futa ko fendi mwana mwasi na bana yango théâtre ngate ko temno na makila ya ni nyango ba ko chelo na pozo kuno ko ya ko kufa o ya ko simba na touche mboka na mboka ezanga loi ya Confirm. Foreign order. Yesu Christo. Allô Zela. Bonjour. Oui. Mami, bonjour, ma katote, je n'ai pas aimé nos vidéos. Bah aimé, bah jamais m'attaquer. Bon aimé Bah je n'ai pas aimé avant continuer s'il te plaît mani. On a dossier à Gabi, obi kinga zala na Angola, Gabriel azaki na Angola. Là comme point na nga na okota na expliquer le pourquoi elle est Angola té. Tout ça il est vraiment mboka moko. Bah je n'ai pas aimé vidéo s'il te plaît, je suis na toujours kilimi. Mami na Olanda okaka na kati. Yeah. Bon aimé vidéo on a tia ba voice boyo comme cam ndenge za sombele. Donc ya ba j'aime pour tout continuer. Et parce que ça se fait pas. Kindo kezaka ya koloka na butu bino bokoma pe koloka na moi bo vandi bo planifier bo bebisa via muninga. Boloka muninga na moi. Non. Bon, répétez.
wana nde mpe tota bino na misu boye te totika te boyemelenga kuna bamote na mama nana mokonzi maka bibi mwamba bon retour au pays mango de livre mujinga maman Nancy maman autorité maman Fatou Ilunga boyeme mpona tia bavoice se boyeme te na tia na bavoice te wana kutu na olobaka beti na kati live na bomi na bavoice nanga po bavoice eza nasombele suka nafe na 30 voice ya somo bomonaki ndoki ya bacomédien oyo boyokaka na sango bino mo boyoka bovivre yango Mafatou Patricion Kaniki, madame la patronne, Patricion Kaniki, mon boss Abeida Chou que je salue, Abeida Chouchou que je salue. Attention, Henriette Kajin, ma tata, je te salue aussi. Sans oublier mon manager Valentino, big manager Valentino. Maman Fashion, je te salue aussi. Karine Autorité Morale, Karine Balati, Vie Soleil Levant, Nadine Moukendinia ou Suzuki. Choupette officielle, Nafisa, Tommy Blonde, Kolkaram, Naomi Suzuki Net. Zéla. Allô? Oui, allô la baronne. Oui, en fait, batumisusu baeba koto ya koemete en fait. Loba ba bimana no koto ba ota ba commentaire ana. Ba aimé na se ya titre. Koto yo otie titre pousse wana etali likolo. Bocha omoni kote musape sali boy. Bo fina na musape sali boy. Bo fina na musape sali boy. Obimina na live otali kote musape sali boy ofini wana nde kote ko aimé. Oui, koto Karina te titre na pousse o etali likolo, mususu etali na se, bo fina o etali likolo. O etali likolo. O fini mbala moko, yango wana nde ko aimé. Na o etali likolo fini mbala moko wana nde ko aimé. Wena moni onzere sko ba komo aimé mata ba comprendre. Voilà, parce que baeba na ba onde. Bon, fina très bien. Côté tu es très bien. Merci Suzuki, merci chérie. Donc Baklonde Isusuna na papa King, papa déjà PDG de la Chine, papa Irlande, papa Okito, papa Comité, maman Norvège, maman Nicole 2, maman Jackie Moujakina depuis Kinshasa, je te salue aussi. Et puis maman Gracia, et puis Naptobo Sanipe Lissou Souté, Uno aussi, je te salue. Papa FMI, papa Miyate, moi je salue. Bon aimé, s'il te plaît, bon aimé, na très bien. Bon aimé, bah jamais mata pour signaler vidéo, na tcha voice to yoka. Bon aimé, bah jamais mata pour signaler vidéo. Papa Charlie, je te salue. Papa Charlie, monté ma madame, je te salue. Papa Charlie, moyo de best. Monté ma madame, je te salue aussi. Tantine Lily complice, ma tata, je te salue. Tantine Lily complice. Hervé Baman, un garçon complet, je te salue. Hervé Baman, hein. Et ben voilà, bon, viens. Eh, t'es, bah jamais maté comme on a 500 j'aime. Bon, mata 500 na tia siko bo yoka. Nde ba vandeli mwana. Na kisasa, na kisasa ba ndoke. Bata kisasa, franchement, na ebite to benga ngo pasi to ni biso sto zape na kisasa mekindoka makasi pe boite na dini mukeni. Ke ba kuna na dini. Na kisasa ono za ke ba kuna. Olga Kabelo mokonzi, je te salue Olga. Mokonzi, je te salue mokonzi kaka moko. Maman Arlette du 15, maman Arlette la mallette de Paris, maman Arlette du 15, je te salue. Barbarita Moukoulou, maman Tchache. Mais c'est là papa Bambo, je te salue Barbarita. Mamie So, la chef, je te salue. Maman Mariam Salam, je te salue aussi. Et puis sans oublier maman Mira la Belgique, je te salue maman Mira. Et puis maman Pauline Chaco, merci beaucoup. Néo Tam Tam Balobi, hein. Moyen de transport, moi quand il y a l'X, il y a calme connexion Wi-Fi à boire ma boutou na catinette na protoka. Néo Tam Tam. Voilà, non, ça va jamais matin. Et comme à 500 et puis il a balancé ma voice pour yoka.
Cindy, ma petite, depuis Londres, Cindy, de gros bisous. Ya Love Condol, je te salue. Ya ma Trésor Condol, ya Love Condol, je te salue. Ouais, je salue One Love. One Love aussi, je te salue. Et Vicky Cool, One Love, je te salue. Donc, je salue toute la famille. Oh, look. Siko tosalela neti naza muta hypocrite te hypocrite pour moi hypocrisie na yebe motende ezala mais ce qui est vrai je sais pas l'état ya benga la richesse pour na expliquer que non la richesse ya omoni makambo luki non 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 to benga to makambo luki tandis que moi ay makambo luki ndeni ayebaki retomber makambo to sa émission ayebaki retomber nango oh nayebi te bon bato bazala babanga la duchesse bazali a baloba nini siko ndenge asali bongo siko so tokutani apres tobandi olenga sherika wana mona yo mona kombono nanu yeyebana te mpo vono yede ya flou wana na succès te mu ok olobaki mama ibama nzanzo bamizwaka Oka te bouder au bien son barrière la carte la nuit ba sa fona ba de sa fo mo ndene na oli yango na ndako yo kamu sote cho sa voice ba pota ki mutei mama avec ngasa na kutani na sa samba te yo sa ni la richesse ni comme le tout comme te mabe tout ko bumano vo o ezana ni tumi blonde ngape na zo ba ngote ba za tana ba succès te bono ba so pana na terre pona kindumba ba tonda na pona kindumba vo zo ba na za na bongo te na ratete o sa na te siko nayebi te bato baza moto akobanga na duchesse nayebi te bon nayebi te siko bobange te ke se bomoni bobete na okomprendre mpe te bobange te wik mpo bosale nini yaya bino babasi kutu babasi kitoko na babasi la richesse lekam na succès la richesse mpe asa succès na kini mwasa mema epoto na bino babasi na kini baosa succès mibali baokomema bino poto te ebona kiteatre na bino na barelation bajonso bolala bamemi no poto te yaya biso to sai ba ki impolitesse to manquer ba respect pe lelo la Chine me biso poto c'est que musala we futi biso te ya ndena na poto boy atala na benga Karina bonga to zelo te ya na bonga te na poto non ku fana mboka ba cha matalisa pomme de terre différence eza ya yo na kini so mbala lingio asomelo ka plat saucisse na pomme de terre omoni mba mo wow biso sko pomme de terre bat matabisi osomba marque ba chilo matabisa pomme de terre osombi mungu matabisa pomme de terre osomba ta bido amai balandisa so pomme de terre na makasi wesh je crois ça l'Europe moi so point 15 à 3 € wesh OK tosomba coca huilité mboka coca huilité so huile mba mo bidon OK my father my sister my mother mboka 5 glace moi été boy olia 5 glace si crétine na glace ya te ke rouge ke koto glace pa metika lo na lolo mukoto te mboka miliki ya mai olingi ya mai olingi ya poussière abatekaka libanga miliki na linzanza batekaka na mabanga wana te koke chasse de mabanga miliki pek mboka libanga miliki te ne trompe-vous ngaso na mboka wana je na yango grâce à mes bêtises comprendre ba ki ba bêtises refuti ce que bino ndeni théâtre efutati efutata boko lobela yango mpe bongo te soni fo boka soni fo boka soni osala théâtre oyebani na théâtre okoli na théâtre oboti na théâtre okufi na théâtre mama kana kisasa esusu na okoka te eza kodécourage bato ebele makambo eza kodécourage mibali ebele eza kodécourage mibali yo kanga mbanga na yo so kodécourage mibali ebele bino bwana mibali bino bepele mibali bolala na bomibali ya bato bolala mibali na biso zo bapeso décourage donc mpona yo kesisa richesse obe bonde mibali na yango babalo kindumba nyonso bosali banda bobanda théâtre bobali te donc apo émission moko ola richesse obi boa bandumba botika kindumba nde kodécourage mibali ni babi na courage obalo yo tangi na komba comédienne mo balatisa alliance tangelanga ba comédienne ba sai succès ba koki 5 yo mibali balati bango alliance et tant ba fia yaka to vando biso na bino ba le fufu de même bali oko ba peso décourager lo ni décourager ba mibali on va regarder décourager ba ndakala
baya yana découragement na bango mati asombeli yango billet ana découragement ne tia comme na kisasa olalo na découragement tia zo bilamba primat na découragement tina ndenga yebi peke bosa bolingo 3 mois ozongela mwasi na découragement yo kasi découragement ngoni bandi lelo o ba découragement na bazanga ngo ya banda kala o tiko ko c'est la richesse makambo ça que le quoi botulo na ba théâtre na ke imta tulisa ndo émission te la richesse banda sala émission koki un mois te mais bino banda bobota ba wana ba 35 ans boza ya kotula. Le découragement, na mibali na ba divergence no bazo courage on la minute et la richesse pour pas qu'on va tout nous ba te bino webi lingala ko le kabatu te po lingala ko ba ko la na classe to bota ma to kuto to lo ba makasi na lingala to ka